Na commune ya Massina précisément na kati ya marché à liberté mobangé na visite oyo yeuti ko salema epai ya pasteur voici l'homme tolanda ba détails na caméra na biso ya Kashiba. Arbitrage ya ngobeta mi jifela ko mele mi. Nyo se vina na mpoza. O dan dinga dinga. Azana gauche droite. Azana elfo. Yo rambela ya ngobeta mi ya wu. Bien. Bina poza ya ngobe jifela ko mele. Mokolo elelo ezalaki nde putulu e mata makala matikala tunanga nini ya nangai. Na nyoso oyo eleka ya mabe oyo boyebi na kati ya marché ya liberté me mokolo elelo ezali na pasteur voici l'homme anyati makolo awa na kati ya marché ya liberté pona kosala visite tope prière ya kafu kafu pona mupepe ya mabe oyo euti kotambola awa na kati ya marché ya liberté ayamba maki epai ya yemoko numéro 1 KPP Gifoli oyo babenga ka SM ya marché tango bakoti na kati ya bio mobange na prière et salami wana babimi libanda SM Gifoli KPP alakisie awa ezali terrain ya basket oyo ezali na kati ya marché ya liberté ba sport na masano ya ebele et salama kaka awa na kati ya terrain oyo tango bapusanaki pona kotalisa ye nenge nini ba mama bateka na kati ya ba pavion na ambiance oyo ezalaka na kati ya marché ya liberté yoka ba mama nenge batondisami na esengo ya komona pasteur voici l'homme nenge anyati makolo na kati ya marché ya liberté yoka bango. Boyende ezalaka esengo makasi etondisamaki epai ya ba mama oyo bateka na kati ya marché ya liberté. Bapusanaki lisusu pona kotalisa ye esika oyo moto epelaki lokola de pavion mobimba oyo euti kozika mikolo oyo. Atali pe aningisi mutu. Bapusani lisusu na ba magasin oyo ezikaki batu ba perdre biloko na bango ebele na moto oyo ezalaki defoate. Visite esukaki wana te ba tambolaki marché ya liberté mobimba po na kotala kaka ndenge marché oyo etongama na kitoko na elengi. Boyende ezalaka toyoka mama oyo tango amoni papa na ye ya molimo azangaki maloba te. Visite ezoko bakaka na marché liberté pasteur voici l'homme Nassem Gifoli KPP oyo azali mwana ya masina ya solo solo atambusaki pasteur marché liberté mobimba pona kolakisa ndenge nini marché oyo etongama na impact na idéologie ezali marché oyo bapesa na bana ya changu kado ndenge bino moko boyebi na makambu oyo elekaka kala na tangu ya Musée Laurent Désiré Kabila alobaki akotika bana ya changu boyete yango apesaki bango marché oyo lokola cadeau. Tango bazongi bakoti na bureau administrateur Gifoli KPP alobi pasteur okoki kokende boyete zwa cadeau ya ntaba po onyati makolo na yo na kati ya marché ya liberté. Marché ya liberté ekomi béni boyende ezalaka tolobi pe boyoka.